Tantine naye ko repondre yo moto obanda oloba ke wana posa ya loposo nzoto no ekoma neti ya nga. Souvent nga nga nzala nga na, na makasi ya kosalela ba, ba gommage te mpo nabosanaka mingi, mais na nasalaka boye, nazwaka 5 comprimé ya aspirine, natuti yango ekomi poussière, nazwaka lutu ya miel, nazwaka lutu ya miliki ya poussière, nazwi biloko na ngai wana, nasangisi yango bisika moko, nabeti yango pati, natia yango na kati ya mafuta, nazwi huile ya mafuta na ngai, natie, esili, efandi nango kuna. Donc ngai na obanda ngai kaka kopakola, ata so natamboli na moi journée mobima, na kozika te, na kobima tampo te, na kobima batache te. Donc wana ezalaka anti-tache, anti-tampo. Donc mpona bato nyonso oyo nanu baza nanu na babiloko wana te, milongi ekobi te. Ata so otamboli moi pendant toute la journée, otiela kobima batache noire te, tampo te, nini te. Nde biloko ngai esalela na kati ya mafuta na so. Omoni ke wa makasi te na bagommage oyo ngai napesi, sombaka biloko oyo otya na kati ya mafuta na yo. Yaya, oya kotémoigner, okóma métise pamba, nalingi yanga te.